Kimbanguisme oye! Oye! Kimbanguisme oye! Oye! Kimbanguisme oye! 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 Espoir du monde universel. Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! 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 Yelusalemi diampa ikundanga Tata Nzambi Fumu Yesu e Tata Mwanda velela. Kinshasa oye! Oye! Kinshasa oye! Oye! Kinshasa oye! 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 Miroir de l'église. Ewunwe! Kiabeto! Embazi! Kiabeto! Bilongo byakulwe! Kiabeto! Yangalala! Olembiso ta vie. Esengo bi esengo te! Esengo! Kieseoka kiesekwe! Kiese! Tsai voka ntsai kwe! Tsai e! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Malgre toza bato ya mabe, toza bato ya masumu, Tata Nzambe atikaka biso te. Ndenge tolobaka, Adam Eve bakweyi na masumu. Tata Nzambe alobi bokobela pe bokokufa. Kasi koya ya Nkolo Yesu Mwana na ye alobi nga nayeli bino lisekwa. Ba maladi nionso bazalaki kosalisa yango. Ndenge tolandi papa pasteur ateyi biso pona tata wana miso ekufa mais amonaka. Nkolo azui soyi na ye ati na mabele asali potopoto asimbi na miso atindi na mayi na silo kende kosokola. Tango ake kosokola mpe miso efungwami. Tango ya papa Simon Kimbangu kuna na Nkamba mpe tata moko protestant na bitude asalaka ayebaki anglais ati bible ya kikongo ezalaki en anglais bati na kikongo ndonzo au nlemvo ya Gombe Lutete. Tango ba missionnaires bamoni miso eza ya kokufa, akende na Nkamba. Ake na Nkamba, asalisi ye miso efungwami. Papa Kimbangu asali potopoto po nzoto eza mabele, aningisi ye, asimbi miso na ye, kende na mayi kosokola, abandi komona. Kasi tango azongi na Gombe Lutete, balobi est-ce que ozomona? Azomona, azotanga pe kati na misu ndenge basalisaki ye. Ba mindele balobi te, mbongo yango oyo. Koloba te ke ozomona, mbongo yango oyo. Bapesi ye mbongo, ye pe awangani nazomona te, miso ekangamaka te, Ekufi. Ezongi ndenge ezalaki ya kokufa. Totali pe na ngambo ya Brazzaville, tata Mandombe azalaki chef coutumier, mokonzi ya mboka, ye pe miso akokufa. Tango ake na Nkamba asali potopoto na papa Kimbangu asali soyi na mabele asali potopoto atie na miso kende kosokola na mayi asokoli abandi komona. Ye mboka na ye ebandaki kotinda biloko na Nkamba mpo epreuve oyo amonaki alobi tosalisaka mpe Nkamba. Likambo wana ti lelo basalelaka yango. Mais ye ntango amoni ke Papa Kimbangu bakangi ye, makanisi ye ke epa mosusu ale azongeli makambo na ye ya mabe. Miso ekufaka te, ekufi. Yango tozalaka na bato mingi owangani mingi mpe banyata foto Tata Kimbangu. Meme ba photo ya ba papa pona nini kosakana na kaka mais likambo te Nzambe azelakaka yo osali malamu oui osali mabe lifuti na yo pe okozala tobanga liwa Nzambe soki asalisi yo sepela kasi soki obebisi ntango wana ndenge ezalaka mpasi mpo ya korekipere eza susu te. Place ake kosimba tata pasteur mpo na kopesa mayele na biso bato, soki Nzambe asalisi yo ndimela ye. Ba pacte oyo tosalaka ezalaka malamu te, ememaka biso pe na pasi. Yango wana mateya lelo pona kolakisa ete Nzambe azali. Nguya wana pe ekozonga lisusu. Ezonga be ezonga te? Ezonga! Nguya wana ekozonga. Ndenge ezalaka na 21 ekozonga. Yango wana tolobi ete Nzambe azali na kati na biso, azalaka mosika na biso te, azalaka pembeni. Yango tolobi. Linga Nzambi bokele. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, ungai budidi mutempelo luiza twakota o pasi twatunga yo luizeno. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, ungai budidi mutempelo luiza twakota o pasi twatunga yo luizeno. Ngetata kiwe tivingile musadila Nzambiaku pasi Satana kafwa ntomi musala salwe. Ngelongi kiwe tivingile mulonga kangwaku basi basoba mavangu malanda tata Kimbangu. Ngemama kiwe tivingile mukaila Nzambiaku basinza ya visavo vongeye mama mwilu. Bana bamekwa musungeti kwa muswa mono kyangani kadi mono ya lukotesa kadi Luzoleleko Afrika Luizeno twatunga yo twabake nkuluzu twakota o twatunga yo Luizeno. Europa Luizeno twatunga yo twabake nkuluzu twakota o twatunga yo Luizeno. Amerika.